Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai lisusu maloba. Bandeko babolingo, kaka ndenge touti koloba, tozali koyebisa na ndeko oyo amipesi, amilatisi titre ya nkombo ya apôtre, oyo bozali komona na foto, oyo atelisi elongi lokola mwasi, oyo azali koloba ete mosali na Nzambe. Lelo basali na Nzambe na basi ya ndumba oyo batelaka kuna na Kongo na ntango ya kala, confusion totale. Donc ezali koyebana lisusu te. Basali na Nzambe balingi produit koleka kutu liloba na Nzambe. Bandeko, basali na Nzambe baza kozwa ta mingi na kopota produit ke na kozwa ta ya koteya liloba ya Nzambe. Donc problème na bango ezali kozwa ta ya kopota produit mpo ete batela, mpo bayebi ete bakotelema liboso ya bato, batala bango ndenge bateli. Et puis na kolobaka makambo ya politike oyo te, bayebi ata sens na yango te. Moto mobimba azali komibenga apôtre, mais azali koloba ete 8 millions de morts, 8 millions de morts. Mais soki batuni yo nombre ya bahabitants na Nord Kivu ezali combien, na Sud Kivu eza combien, avant ya kobimisa nombre ya 8 millions de morts, boyokaka soni, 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 boyokaka soni. Bolati batitre ya ki o ngai apôtre, oza koya mpe oza koloba ya apôtre. Apôtre ya wapi? Bakititre ya bamakambo ya banzambe bokomi komilatisa, boza koyokisa nde Nzambe soni. Okomona mosali na Nzambe wana aza koloba si ateli eteleli wana. Non, vraiment, Bacongolais baza koyokisa bato soni na potoko sur tous les plans. Basali na Nzambe bakomi kotela na ndenge moko ya kosangana te, ndenge ya tembe. Okomona mosali na Nzambe asa ateli, okotela misapi na ye, maboko mwindu, mbebo mwindu. Vraiment, tozali kokamwa, eh? Verset moko ebimi na sika ya Bible oyo basali na Nzambe baza kopakola produit bien. Ndenge nini oyo balobi ete mosali na Nzambe il faut pakola produit, apota produit? Vraiment, en tout cas, likambo oyo ezali kokamwisa biso mingi. Boza koyebisa nkombo ya Jésus soni na baproduit boza kopotaka potaka. Okomona mosali na Nzambe, ntango abondelaka ko, ntango mosali na Nzambe azalaka liboso ya bato oyo tobondela mpo na bato ya maladi, soki aza kobondela, bandeko, oyebi soki moto apakolaka produit, soki akomi kotranspirer, solo ya produit yango ndenge ebimaka nde ekomi epai ya basali na Nzambe, eh? Basali na Nzambe baza kopakola produit na ndenge moko ya mabe mpenza. Awa na poto, epakoleli ya produit wana malamu te. Mokomi na bino bato oyo bozali koteya liloba na Nzambe na oyo bazali koteya liloba na Nzambe te, confusion. Est-ce Nzambe alobaki ete mpo ete okɔta na bokonzi ya lola, il faut kotela? Vraiment, ezali mpasi mpe mawa, eh? Komona pasteur oyo ndenge amisi, amitelisi mpe aza koya, aza kopesa bato mpe leçon mpona koloba ete nakobunda mpo na mboka na ngai, mpo na makambo ya Kongo. Avant ya kobunda mpo na mboka na yo, bunda nanu mpo na makambo oyo etali nzoto na yo moko, mpo ete modèle oteleli yango te. Oza na makambo ebele oyo il faut apprendre. Mosali ya Nzambe akoki kotela boye te. Yebisa biso sikoyo, poso Nzambe apesaki yo, oboyi yango, oboyi yango. Sikoyo okomi koluka ete otela koleka mindele kuna na Suède. E kokamwa, mosali ya Nzambe ateli na tembe. Vraiment, oyebi ko tala, oyebi babiloko mosusu mpo oyeba kaka ke mosali ya Nzambe mosusu otaleka, bolobi oyo aza escroc, moto ya lokuta. Tala ye kaka, parce que modèle oyo bakomi kotelela bandeko yango te. Tala, oyebi ke basali na Nzambe ebele ya na potoko basi baye kocomprendre ke lokola bato bacomprendre système ya basali na Nzambe, koteya bamabonzo ezosimba su te mingi. Sikoyo bamikotisi na bamakambo ya kipolitike, bakomi kotenter po ete batia bango mpe ka moto na moto akomi koluka. Mais tokosenga kaka na apôtre oyo ya Suède, ndeko mobali, yo moto mipesi nkombo ya apôtre, diminue kotela. Produit wana oza kopakola wana yango te, eteleli yo na yango te. Tala ndenge baparties mosusu esali mwindu, mwindu, mwindu na nzoto na yo, kitoko te, eh? Ifalo oyaka kopesa nkombo na yo, olia kolata mpe nkombo monene oyo apôtre. Est-ce apôtre Paul atelaka neti yo? Tuna soki apôtre Paul azalaka kopakola produit. Okoyela bato kaka bainformation sans même oluka esika bato ya ambassade bazali, otuna bango baquestion. Otuni ata baquestion, toye kaka mbala moko okomi kolobaloba n'importe quoi. Vraiment, ezali mpasi mpe mawa, ezali mpasi mpe mawa. Mpe koaccuser bato mosusu, koloba nini? Bato wana baza kofunda bato, bato wana baza kofunda bato wapi? Tala, toyebisaki bino po ete bino nde bovandi na Poto, boza koyeba makambo te. Tolobaki yango malamu, boyeba yango ete depuis bino mokomi kosala badésordre na makambo oyo ya bacombattant, tolobaki yango bien mpo ete matoi ya bino bacongolais ekufa, eyokaka te. Tolobaki yango bien. Soki bolingi bolanda na baémission oyo tosala, tolobaki yango boye: France, Belgique, Allemagne, Angleterre mpe na bapays mosusu nzinganzinga, bacongolais oyo nyonso tu bazali koya na makambo o ngai combattant oyo boye, oyo nyonso bosana mokanda, bosana. Mingi bazali kokanisaka etika nabimisaka elongi nanga liboso ya caméra, bafilmer nga, nazwa bapreuve wana, nakende kokotisa. Tolobaki yango te, mokanda eza lisusu te. Mingi bazali kozwa yango liseki amwike oye na makambo na yo moko en dehors ya bamakambo ya bacombattant, mais ezala spécial. Yango na bato ozali koyebisa bino, bandeko, bino bato bazali koya nasomba carte ya bacombattant, nasomba carte ntango mosusu ya Apareco. Bandeko, wana nyonso tu eloko te. Soki kutu ye moko Ngbanda le Terminator, kolo parti ya Apareco, bapesa ye mokanda te, aza vrai ngunda sans papier. Ebongo yo okanisi ndenge carte ya Apareco nde ekopesa papier? Mais il faut okanisa, il faut mituna, ndeko. Yango nde tolobi, moto nyonso toza na ndeko na. Soki ndeko na yo aye na Poto, prépare ye na ngunda na ye, azala ngunda moko spécial ya ye moko. Kokotisa ye na bangunda makambo ya bacombattant te. Soki olingi chance epesamela ye, aya kozwa mokanda. Bato nyonso to babwaki na makambo ya bacombattant, tozali koyebisa bino ya solo, ata moto moko te akozwa mokanda, mpo ete tozali koyebisa bino makambo wana esinyamaki déjà na mois de janvier. Lokola bango bayebaka makambo te, bazali kaka ya kolala. Soki mpe balobi ete bato oyo ya Zumel 1000 bazali kokosa, toyebaka kaka ke suka na yango, raison eyaka kaka côté na biso. Oyo tolobi, oyo azali na matoi ya koyoka ayoka, oyo mpe azali na motema ya kondima andima, oyo mpe azali na motema ya koloba ete anafinga bato wana baza bato ya lokuta, likambo te. Mais avenir nde ekopesa biso raison. Bandeko babolingo, bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.